sananga ezayo doto nanga ezayo nalingi yo na motema sala nanga tina suka tindelanga banjelu tungola lola na Matondo mingi bande kobalandi télévision catholique elikia torobiete atako molili ya mvula loboko ebunga kamonokote leza libongo mokolo itano ya sanza ya zomi ya mibukoto ibale ya tuku ibale otoko sepela bongo molongo mobimba bakosepela kabongo teke ya bampaka tope bongo ya bakulutu yango anana zaina sai tope kese bongo ko beleme awa poliboso ya paroisse mosantu joseph tope saint joseph ongambo ya matongi okati ya commune ya kalamu nazali bongo elongo na bakoko to moni bongo bapaka bapange o bongo bakoni bongo na 3e age kasi baka mama kabongo elongo na papa batelemi mopiti to banze te misa mabandaki bongo na ngonga ya zanga to pe na midi kasi atako kokoma mwangu ya suka to ngeke te boye ba solo te misa masala maki yango ana ya moto pesa maloba e pa ya president to kozwa moko ya babange babale basi pe babange babale babali bakoyebisa biso na mwa bokuse tina ya misa malelo to ye bongo e pa ya papa mbote papa mbote ndeko to ye koyeba kombo na yo kombo na nga Joseph Ndombele Nevunda papa Joseph Ndombele na banze te okaki lolaka ya mbela ya president national to bengi bongo papa bateli mo piti po ya misa malelo kasi ngito ba bongo misa mango nini esepelisi yo to pe nini po yo okangi na misa malelo ezali na motu ya monene penza kosangana bapaka ndenge sango ya uti ko celebre mese auti koloba tozali ba bibliothèque mais toza komi pose ba question mingi est-ce que tozali kosala penza musala na biso ezala bapapa ba 3e age na ba mama 3e age est-ce que tozali kosala penza musala na biso ezali na tina monene sango ya uti ko celebre mese auti ko rappele biso role na biso abengi biso bibliothèque bongo bibliothèque ngo to tika selema yango te me to koka ko communiquer ngo na ba génération actuelle po mbebe zali mingi toza koloba kaka mbeba me tozali kosala nini biso babange biso to kola ki ndenge mosusu na komona makambo ya somo zali koleka lelo yo atuka to fungola minoko na biso to te ya bana biso to bota ki bango biso to bokola ki bango lelo soko mabebe zali to fungola minoko na biso to koka ko te ya bango matondo mingi te bete ko mapopo ya boto ko subisa maloba epai ya president ka to pesi su mama mopo zali ya po president ya ko subisa biso to ko senga na ko mingi mama zali mote mama Toi quoi ben combo na yo mama? Combo na ngai mputu mari. Iyo mama mputu mari, to moni ona misa malelo e salama ki bomwe pa ya Ben Noel awa na Saint Joseph. Misa mango ti na mango pesa mazali ni. Na sepeli na mesa yo po na biso ba paka. Ba to ya 3e ange. Ndelo kwa to ya ki na mesa ana nganga nzambe ala ki biso penza pesa biso bito pesa ba na mateya. To la ki sa ba na losambo.
toye bisa bango ndenge biso tokolaki kasi na mokili ya lelo toza komona tina te po bana ya lelo baza koyoka biso bapaka te olingi koloba atika biso makambo abino wana oye ta biso te o biso te biango te nde yanga toze pe na mate yanga nganza bapesi biso makasi tobeteli pe mama mputu maboko matona mingi po tomoni pe mubange mosozi koyawa Tosa papa père ko loba mwa mulingo pa mana misa iyo aha representant ya ministre ya affaires sociales tobeteli social ya personne vivant avec handicap handicap matona mingi tobeti maboko Matondo mingi papa na banze tezali télévision catholique manaka baze ko la kana ko kota ya lingala donc oyeba penza kombo ya yope tina naona kati ya misa malelo ngai nazali représentant ya ministre délégué en charge ya personne vivant avec handicap et autre personne vulnérable alors boyebi ke bolimbi sito ko ba pena no kombo ya ministre po za ko landa pe biso singi pe to ba ministre Irene maître Irene Sam papa bongo yo kombo nani kombo na ngai Dominique Mulamba, nazali conseiller na ye en charge des questions de prise en charge ya ba personne vivant avec handicap et autre personne vulnérable. Alors atindinga yipo lelo eza journée monene. Bako ko likisa yango pamba te sans que présence ya gouvernement eko kako lakisama. Bo boyebi na constitution na article 49 et le beli makambo ya ba personne vivant avec handicap et ya personne de troisième âge. Na kanisi boyoka kibino moko présidente ya Assemblée nationale alobi azali ko examiner ba makambo ya personne vivant avec handicap même loi na biso ya troisième âge je pense que ezali pe en vigueur na kanisi ba na président na ministre na biso ba kosolola alors pona ko mwana ndenge nini ba ko mettre en exécution aussi cette disposition. Alors pona mukole ya lelo nazali ko remercier bino ko yebisa ba papa na ba mama wo ba yali na mesa ke gouvernement na biso azali ko reconnaître bino même lelo soki to yina yelo ko mokote me bozali na kati na makanisi ya gouvernement akosonje na bino na mikolo wo yezali ko ya bo kanisi ke bo yebike to zana mikakatanu ebele na kati ya mboka mais notre ne fiske notre présence pona mukole ya lelo e honoré bino to kozanga ko ya ko mwende bino te na ministre na biso ye moko aya ko palpe de toi pour difficulté j'ai dit vous remercie to beteli papa maboko pour mama ministre to rejoint mama maboko ba salikani si et bon to rejoint photo na excellence photo kabwana et bon président ko tout ça bote mama oui ko ba combo na yo photo moni opi na misa malelo comment nanga Agnès Nyengele iyo mama Agnès ali conseiller na chat ya ko na pa iyo Esengo nawe zaini na misa malelo. Esengo ya ngai ezali mingi pona komona ete tosangani me tozala kepele. Talaka kandenge mikakatamiza na kati ya mboka, mwaya tosangana ebele wane ezati. Et puis, tozali ko insister mingi ko ete gouvernement atye biso maboko ndenge bandeko bauti kozoba. Merci na bino. Matondo mingi. Ya botozo wa koto afuka tozilo lake pa president kolobana lokota libale akopesa to mwatina ya bokuse ya misa malelo anakolobana lokota ya lingala pena lokota ya lifrancais pote male kepe bongo na ngapo ya journal tozi bongo president batelimu koko botuni ngai que je vous parle ça en français je dirais que aujourd'hui c'est la clôture nous venons de clôturer par une messe d'action des grâces journée na biso ya le 1er octobre le 1er octobre c'est la journée réservée aux personnes âgées et personnes du troisième âge et nous avons effectivement célébré par-ci par-là au niveau des communes mais aujourd'hui nous venons de clôturer par une messe d'action des grâces voilà l'objet de notre chose de notre messe de cette année matondo mingi na lokota pe ya lingala na lokota ya lingala bo lelo ezali mokolo biso ba personne de l'âge personne du troisième âge toye ko clôturer mokolo na biso oyo États-Unis avenani Assemblée générale des États-Unis après ça biso te moko ya le premier de moko na biso ya le fond to singeli ko solola ko sola makambo tali biso bongo to so sala ki yango na bakumi yango ya lelo to ye ko la ko suki sango par une messe d'action de grâce matondo mingi bande ko balandi na banzi ete supu wa malonga e humi saka fufute e mwa moken e sili liso na biso zaki bokuse kasi to ko yamba presa e mikomisa iko ya na banzi ete mokolo monsala misato na nzela ya radio eliki ape mokolo monsala minei na nzela ya itando ya eliki ape na ngambo ba yeba ko landa biso na ngambo ya libanda ya poto bokozo yango bongo na top africa na ngambo ya internet na banzi ete bande ko balandi manaka mabiso tobi bongo tina e yemisa maye masala maki yango ana totondi botoni na bampaka banso bauta ki bongo bisika biso ya kati ya kisasa po ya kondima iyo
nambela epesa maki bongo epa ya président national ya pena ko komba papa Batelemi mopiti totoni pe botoni bongo na sango mokonzi ya église et ya paroisse et saint joseph topé na papa milimo tata épiscopo alokumu tata cardinal Fridolin Ambongo Besungu mobimba la banso ndenge pa dimaki iyo koti ya mokoloto te pote misa maye ma salama na banze te tokomi na suka le moni pe délégué ya ministre ya affaires sociales. Il y a personne avec vivant avec handicap parce qu'il n'habite pas là et n'habite surtout au Bakassamo là parce qu'à Porto Cabana car si à l'outil qu'on va penser là pour tout là tu peux là beaucoup c'est si n'en a rien à quatre amis ça a été gouvernement n'habite sur pays à zaina quatre n'habite sur matin dormir photo toutes les photos Sananga is a yo, Dotananga is a yo, Nalingi yo namotema, Salananga tinasuka, Tindelanga.